Senga Ingrid. Na pesi open mbote. Senga Ingrid okome anga tro na privé. Senga Ingrid. Mais tu si qu'on nous répondre nga ite. Na pesi mbote. Na pesi mbote. Batuni nga o pesi Josiane te. Na pesi Josiane. Na pesi mbote. Na sepeli na video sali. Salite a kotika bolumbo longolo latake lamba na moni tonga ekoti. Mais koka mwana yote soki ozofinga wana ekosala papi eloko te. Yo yebiti osala ki mwa analyse ya bien lobi aza professeur. Josiane na sepelaki. Ngai na lingi ozala mwasi ya libala. Na kolobela ome na suka kaka ndenge na salaka yozwa katonga à part entière. Josiane. Mais nazo pesa na nu bato ya mayele, nazo pesa mbote na ba faux compte bino boyebi. Ngai na respecta bango pona privé nga na yebi kotala kosala analyse mutu akomeli yo na privé koyeba ke oyo mutu esuka to ebanda Fleur Blossom mbote. Kingasani asuka chef d'état major natanga kiye na pesi mbote. Na sepela la bino ba faux compte po ete boza mayele makasi. Bato ba négligea bino po boyaka bokoti bosali boye mais soki bazwi bino na privé bako sentir. Ezaka pe lolenge moko ba o nyoso to monaka ba osala rando na privé baza mayele ba raisonaka. Ba Chantal, ba Manuela ba raisonaka ko kanisa te ba raisonaka te. Ba raisonaka. Mais na yebi ke bino ba faux compte pe bo bakisela bango quand même moi ba mayele belé yango na zotala ba Fleur Blossom na zotala ba Claire White mayele belé plein de sagesse comme écateur bato ba finga ba faux compte wa po boyebi bango te ko bloka ka faux compte te ata faux compte asili kelio conseil gratuit ko bloquer yete soki ozuye na privé bosololi akopeso ba mayele oyo tamsu yo moko zaki na ngote. Mais ce qu'on sali bolema olobi na bloqué bango po bango ba pesio avis contraire au BBC o kamusi bomo na yo. Ngai sekele ya papi e simba mina ba faux compte nyonso. O ba pesa nga ba remarque ndenge na swa na Canada da mwesta. Ndenge na discutara trona ye. Wana wa moninga lang. Mama Santi Chala, Monique Mikombe na Londres, na pesi mbote dada. Na pesi mbote na ngai na Joluemba. Na pesi mbote na Justicia. Na pesi mbote na Beachachi, na pesi mbote. Na pesi mbote na ngai na ba mama nyoso bazwa mikuna. Na Lausanne, bokomelinga ba mama Lausanne na pesi bino mbote na tangi ba message na bino merci. Na yambi yango na motema mobimba. Na yambi pe ba mama ya Mushinglabak kuna na Allemagne, ba mama ya Munich na yambi, mama langa oyo ya Mushinglabak. Yo na sepeli na makambo yebisi ngai. Même mususu okomaki na se na tangi yango te mama ya Mushinglabak. Oloba inatanga kombo te papi kotanga kombo na ngate na kotanga kombo te ndena la kaki yo. Na pesi mbote na ba mama ya Cologne. Wana toza toujours na mokili ya Angela Merkel. Ba mama ya Cologne na pesi bino mbote. Boloba isoki association na bino ebandi. Boko pesa nga mo. Mais boko zwaka mongongo po ete ngai naza bela chao. Boko zwaka mongongo po ete nazali bela chao. Motoka moko Kongo ezanga ndeye waye mobikisi ya Kongo ndeye yo moto yo Kongo tango ekozwaye lokola mokonzi Kongo ekozonga na alima po ete Kongo ezangiye na pesi bino mbote mwana Kongo na pesi yo mbote na pesi mbote na Magalilo mama kaka ndenge toyokanaki na pesi yo mbote kaka ndenge toyokanaki Magalilo mama na pesi yo mbote. Respect des accords. Na pesi mbote Magali yo yebi. Na pesi mbote. Alobinani. Na pesi mbote
Na bango nyonso na tangi bango ha na bosani motote wa moni na bosani ya yebisi ngai me na moni na tangi bango nyonso. Na pesi bango nyonso magali na tangi ye. Yo komelingo. Ah, Fanny Rose alobi papi asali Josiane mabete, papi ayaka na mabete mama, papi ayaka na tonga oyo esengeli aponaka nde mosisa ya munene oyo evandi na kingo, nde na esika wana na mamolaka tonga, omoni ya banda ekoyoka bato te, nde na yaki na tonga po esusumukisa ye, nalobi ye, esusumukisa ye, omoni te alataki elamba na suka. Na suka nango azwi liputa ya mama sese abakisi likolo. Elakisi ete tonga ekoti ye. Po ete mwasi ya libala aza permite ya kosala makambu oyo mwasi ya célibataire esengeli asala. Totosa kibobiso. Bamususu bokomeleki ngai na privé bafo compte na lingaka bino trop. Bobenga batu parce que papi akoumela te. Papi akoumela te, nazana bezo batu nyonso bazala wana po babetela moto lisolo te. Josiane pe azala ayoka lisolo na moto te. Nani bango nyonso bazala wana moto abetela moto lisolo te. Bango nyonso bazala awa po babetela lisolo te, tamso akobeta yango penza ndenge na lobaki te. Tamso akozangisa mwa biloko mususu. Yango bino nyonso bozala wana po na koumela te. Sengeli na ngai na kende makambo mususu. Okwa na fandi mikolo naza na congé na mosala. Ndeza tango pe madamo ya ngai aza pe na makambo ebele azosenga ifona kende na sala pe ya iye. Na ngongo ya yebisaki ngai wana ifona kende kosunga epo talaka madamo ya ngai. Nalobi madame na ngai. Voilà, menalobi na kobosa na ba oyo ngai te bano yo Kongo epesi ngai oyo nazokamba bandeko ya ngai. Na ko répondre vite fait na ba faux compte oyo bakomaki papi osali Buena Rose ndengo komi Fanny Rose na sali Josiane mabete na sungi nde Josiane. Ngala benga ka Josiane. Nazo sunga nde ye. Boka mwanite soki Josiane aza kolela na mafinga po soki moto azwi tonga moto na moto alelaka na ndenge ya pasi ya tonga na ye mususu akolela mama na kufi mususu ezoswa mususu docteur tufi na yo docteur mama na yo eza eleleli ya tonga me o eza motu yo eza ke tonga ekoti ye na mosisa ya motu. Nde na moni ba effet secondaire ya tonga na ngai. Siko na kotala eske effet secondaire o ekomema Josiane ami boma. Soki ebomi ete, c'est que na ko modifier vaccin te. Vaccin c'est que ça bien. Mais soki ezo susumukisa ye kaka wana eza problème ete. Bato nyonso bazwa tonga na bango. Yende nani po azwa tonga te. Yende nani po azwa tonga te. Nalobi yende nani po azwa tonga te. Josiane abungaki kiboye. Yango ifalaki mwa tonga. Po tonga na ifalaki kosala yango komanyola yango. Po ekota na esika o motu ekabwanaka. Po ete aza mwasi ya libala. Mwasi ya libala akomaka na ba liberté ya mokuse. Eza biloko musuko kosala su te po komi mwasi ya libala. Siko na zongi na ba faux compte. Po Josiane moyena répondre ezate wana zali maladi na ngai. Na ko répondre te, mais na ko répondre nde na bato oyo baza ba faux compte po na pesa kabino respect. Bino nde na zo répondre. Mais Josiane kolelo azolela wana eza normal, il faut aller lango bongo. Moto na muto azala ndenge na alelaka. Maminge ni pe alelaka bongo. Oyaka na ba psychologie na yo, psychiatre. Ezaki elele na ye. Chantal Bola pa alelaka na ndenge na ye. Papa oyo ya na makamu na Kongo ezo bonga ta alela na ndenge na ye. Manuela pe
alelaka na ndenge na ye kutu ayebisaka nga Bella Ciao nalingaka o mingi ye pa alelaka na ndenge na ye mutu na mutu alela na ndenge oyo akoki kolela bamosusu mpe balelaka ya kobatama pasi eleki akoti na se ya mbeto lokola otetela yake na kolela na se ya bunke eza eleleli na ye moto na moto aza na eleleli ya tonga na ye sikoyo bowumela te na eleleli ya Zoziane po te Zoziane eza tonga oyo na bandaki kokanisa lolenge nini na kosimba mosisa ya motu na ye na ntango na simbi namoni tonga esali nakumisi mpe bato bazalaki na laboratoire nalobi me bino laboratoire eza bien po ete objectif na biso eza nini eza ya kolakisa moto ke oyo bino bozomona te po ntango bato basalaka bavideo bayaka kolakisa bino oyo bino bozotala me soki bozongi na nsima botala intention ya bato yango bokoyeba biloko ezalaka na nsima ya bavideo na bango nde Zoziane namonaki na nsima ya biloko abandaki kotikala bolumbu ezalaki te po azalaki na piscine ezalaki mpo na bongo te ezalaki nde azalaka na bondumba ye moko asaleli bino video batindeli ngai awa bomoni ndenge nini atatoli ye moko bondumba na ndenge azwaka mibali ya bakamaradi na ye ye moko atatoli yango donc yango wana nde oyo Bella Ciao amonaka po Bella Ciao Zoziane deja asalinga mwa analyse me abungaki mwa muke ndenge ka bato balobaka bakimaka ye na rando po soki abandi boye okomona ere moko akoti Tshisekedi ere moko akoti boye abungaka bo akoka kotelema esika moko te me na mwa ndambu ya analyse po mutu azalaka liboma mobimba te mutu moko tako oza liboma totalement liboma eza na mwa parti oyo ekozala ya mayele me na analyse oyo asali alobi ke papa wana abeti lisolo ya lakaza abeti lisolo wana akomprendre sikoyo ndenge nini esengeli me abungaki kaka po mutu nano ezongi bien te me nazokontinue batonga ekosimba Zoziane akozonga normal bomoni ke Zoziane bolumbu abandaki kotikala ezalaki mpo na piscine to plage te ezalaki mpo na bondumba ndenge amesana na Angola amesana bongo sikoyo ngai namonaki ke azoya makambo ya piscine te azoya nde kosala prostitution liboso ya bato alors que il y a des endroits prévus que l'État a prévu pour le prostituer, pour leur respect, pour leur travail. Et ce n'est pas dans les réseaux sociaux comme ça sur Facebook qu'on vient faire la prostitution parce que nos enfants regardent. Alors, pour préserver nos enfants, je dois tonner et je dois manifester que nous sommes contre ce genre de pratique. Voilà la lobeli ba faux compte. Si qu'on pose Zoziane pas yoka mwandambo, na lobi boy. Zoziane ayaki kosa bondumba. Yango na yebisaki ye akende kosa yango na ba site internet ya bato ya porno. Ye moko auti koyebisa bino ke soki na zi mobali ya mutu. Na sali ebo e kamaradi na nga likolo ya 700 euro bapianga na zwa mobali na ye. Enga na salaka na nga ndumba bino moko boyoki. Donc c'est-à-dire Bella Ciao nda zana trop d'avance. Nenge fali poupa lobaka trop d'avance. Azande na trop d'avance, c'est-à-dire ye amona kao bino nanu bomonite. Ye ayeba kao nanu bino boyebite. Po intention ya Bella Ciao ezalaka ko analyser analyse ya makambo ezosala mate yango différence ezali entre analyste oyo basalaka analyse ya rando na mutu azosala analyse ya psychologie ya mutu azosala rando. C'est-à-dire nga na étudiaka nasalaka analyse ya rando te nasalaka analyse ya psychologie ya mutu azosala rando. Nazotala mutu azosala rando psychologie na ye eza ndenge nini, comment est constitué ces neurones. Ba neurones na yezo renvoyer ba influx na cerveau comment et bisika nini o ba influx ezo komate pour que cerveau ait intimé ordre na ba nerf moteur na ba nerf sensitif pour que kende ko booster kende ko bouger siko ezo simbate
Nde yango na yaka. Donc, na zamo nganga na bango yango na lobi, je suis le professeur. Zosiane sepeli na evika sepela kabongo. Mais na sepeli na yo tchendembo abela chao bini yango bien. Zosiane. Mais kobanga te okozonga normal, okokoma bien, okobando sala ba vidéo na yo bien, ozo sepela na libala na yo okozala normal. Ba kisio nazo pesa ezaka po esunga yo. Lolenge na kopesela wango ekoswa yo, ndenge na lobaki maloba na ngezaka bololo na monoko. Mais soki omeli yango ekosunga yo. Omoni deja elatisa ki yo mo elamba. Lelo tango sali vidéo, ozalaki na yo ya kolata me, olata ki soutien ke. Soko tali na ba commentaire bato bazolo ba mituya ba mayeno ezomona na ndeti ozana ba posa. Nde ba posa wane etikaka obolumbu yango ngana yaka kolobela. Yo moko tala na ba commentaire ezaki bela tia ote me bato yo bazomona nde ozotutisa bango mabaku. Yango ngapo na kobatela kibobango na yaka na kiboyo. Poete na teya yo kiboyo ebonga. Poete lobi obatela kiboyo pona bolamu ya ekolo pe ya bato bakotala yo. Kokanisa te ke papi akolemba yo te. Soki obongi papi atiki yo pema. Mais soki obongi te papi akoyaka na tonga. Timo sisa etelema. Esikolama etelema ngbi. Nde na bongo yo kobika. Poete malako papi azoyela yo. Ekosikola kibomoto bwa yo. Yango wano moni na yela kayo dozi niki, mais on a pêché yo mingisi yo nzoto, c'est normal. Pona ba faux compte nde na zo expliquer, pona yo na yebi keza ba effet secondaire. Mais pona ba faux compte nde ba comprendre pourquoi sali bongo. Voilà, mais na ko continuer traitement na ye. Traitement na yo na kolemba te. Ezate po yo zo sala rando te. Ngana telemela kaka rando te. Nazo telemela yo na ba anti-valeur. Lokola yo lingi oyebana. Ozala na bato na sima na yo. Batu ba yo kaka yo. Batu ba landa ko ozo sala. Esengeli yo omema eloko na kati ya bomo ya batu wana. Ma eloko ya mabete, ma eloko ya malamu. Po ete batu wana ba profite na yango ba sepela. Biso nyoso pe eto sepela. Mais soki na moni na isiko meloko ya malamu omemi ya mabe ngana kei na kesi o ya ngai na bimisi tonga na tie yango menga na kati na ye na mosisa omoni soko tengisa kingo na yo boye soko za pembe na talatala Zosiane soko za pembe na talatala otengisi kingo omoni mosisa o etelema so moto za pembe na wana lakisa yo Mosisa we telema. Nde mosisa monene wana place na mamola katonga. Comme ça eko kende mbala moko na motu. Yango yo kakapasi. Obi me papo azo finga ngai. Mesoko tali. Oyo bino bo sala kande bo finga ka. Menga otikala koyoka yango te. Omona ka na finga ka paske oyo yangai. Nde ma finga yango yo. Oyo bino bo sala ka ezalaka kimal éduqué. Siko mafinga, bino bomona, ekoki koswa bino ezande maloba oyo. Po ezongi so na nzela. Mais bino boloba kaya tata na yo ya mama na yo ezalaka ki mal éduqué. Siko wana sito yo kande kibiso batuto ye koya na poto. Okoleka bo recevoir abwaki. Ya mama na yo, ya tata na ozonga bo soda abwaki, policier abwaki, na kola na yango, na lamuki na yango, toyoka yango. Wana ezakasu na efete. Efende za oyo papi azoloba na yo boye. Na esika bokiloto mama moko boya peso toli okoyoka ete. Ndenga na sala yango lokola batonga. Soki na ye na luki mosisa wana. Na mamoli yo na mosiso ya yo. Nde bongo yo koyoko susumuki. Nde na bongo ezongisi yo maele. Tala mosisa otangu na mamola ki etele mingbi.
epesi yo luyalu oke koluka elamba mama sese o mamiki obimaki bien lokwa ba mama na biso ba masero na pesi mbote olataki malamu ngana kolinga mwasi ya libala otele matabongo na maputa olataki bien likolo obombi kiboyo pote na ebandele oboyaka kiboyo yango na zongisi yo na kiboyo siko soki okokata su bilamba na kobakisa doze ya tonga poete ozala malamu soki okomi na yo malamu eke molimo na yo wana ozolinga okabola elongwe bato nde wana bongo nga na tiki yo meko kanisa te na kotika yo po yo ye ozolakisa ba effet secondaire ya tonga ozwi te na kotika na bongo te soki tonga wana ememi yo na mabe na suicide wana na longoli na lobi laboratoire bo changer o bokotiselaki nga AstraZeneca te to ezaka ga Pfizer po ya Pfizer nde ezosunga bato bafokoti na moni ba comprend po baza mayele makasi voilà naza na tango ebele te natikali na 20 minutes na sikoyo na yeli metise o babengi Bobette na moni yo ozofinga mamingeni kolekisa tango na yo na mamingeni te po mamingeni mokolo o mamingeni akorepondre yo eza mokolo papi akotika mamingeni donc soki yo monika mami atelemi afongoli kamera ya telefone na ye abandi korepondre yo Bobette ndenge yo ozosala boye ye pa vi kamera na avandi Bobette yo boye tufi na yo yo zoba yo boye ye bake mokolo wana bela tiao atiki ye parce que condition numéro 1 oyo ngai na pesi mamingeni ezali tu ne peux pas répondre Bobette ami kwakwa ami nguluma ami zinda ami kwela ami toke ami koete ata moteme tondi olokola ekese akoya te wana perte akoya te soki atosi te ngai natiki ye me ngai naza bino te oyo bokei bozongi ngai soki na bina tiki yo ti Yesu akozonga po ngai naza petit frère na ye yende ka koya tango akoya na mokila tuni ngai ye otika ye boye ndenge na bien natika ye po na sepelaki te soki ayebisi nga azongisa ye nazongisa ye soki alobi te wana nakozongisa te voilà donc akorepondre yo te mode pe akorepondre yo te mais siko nalingi naloba boye Bobette yo nga nayebi pasi na yo omoni bafi nyonso bazosala rando bango bakola mwa bien ke yo wana nazongisi yo lokola moboti na yo po yo za mwana epa na ngai nayebi yo ti ozokola nayebi tato abota yo pa tata oyo bisika mama akendaki libala me namoni na ba audio na ba video na o respecte mama na yo te osangisi makambo pona bato bayebi yo te bazomona yo pakoli langi na poto ozongala menga na yebi pasi ya bomwana na yo ngai na yebi tango tata na yo akufa nga na yebi tato nazolo ba tato yo te oyo mama akendaki libala oyo esali ke boyebana na bamamingeni te wana te me tata oyo abimisio na mokili papa oyo ya bandundu oyo abota yo azalaki moto ya bandundu wana na yebi oyo abandaki kosala ba commerce na ye wana mamingeni aza te mamingeni pa yebi eloko wana te donc soki yo bakokosa yo ke eza mamingeni makambo ngai mo nazoloba motema na yo eyebi ke mamingeni ayebi yango te tangu yo zovanda epa mama Afosine mama Alphonsine mamingeni ayebaki mama Alphonsine eske yo betela lisolo ya mama Alphonsine tika kokotisa mamingeni
azana ba mabe na ye na rando oyo. Oui, ngana kokote la moto mabete. Mamingeni asali mabe mingi na rando. Yango moni eloko liboso na pekisa e video parce que mabe onyo se kota aza responsable. Oui, ya makambo ebele ya mabe o ezawa aza responsable, elle doit assumer ça. Ça c'est vrai. Kokabwana na yona mamingeni osala pe bien ndengo kabwana na ye. Parce que mamingeni azana nous obligé à tikala ye moko pour ami remettre en question azongi saba valeur na ye en place. Wano osala bien ndengo kabwana na ye. Mais mabeo yozo sala ezali po ozoko envier nakoma Manuela, nakoma Chantal Bola. Ngai pe nakoma bongo, nakoma lokwa ba mamingeni. Alors que yo na passion monanga na sepela la ta na mona kayo boye. Na lobaka nzamba za na mokili oyo. Ponga na yebi bo mwana wana oyo lekisa ya pasi. Tango mama fosi na zo tinda bino bana mikebo sa kindumba biso tozo tonga ye. Po yo lia, il faut atinda yo na age ya mokie yo bimana mibali, biso tozo tonga ye. Na yebi makambo ebelo na koi kolobate po na respect na yo. Koya na yo na internet na sepela te, na yebi ke o tete la mutaya na yo. Ezape foti na yete po ya yebi ndengo kolate. Amoni yo ka lokola ba fi nyoso. Na biso to yebi pasio ya yo. Biso to yebi tango mama o ya yo akufi. Mama fosi na zibino aye kovana bino na quartier 12. Biso to yebi pasio ya yo. Makambwana yo yebi sa yango mamingeni te. Tango mama fosi na zo pime ya bino biloko akolia. Akobenga na bino botika ilibanda na mbula yo na bandeko na yo. Mamingeni abandai koyoka ngo. Mukolo yo komona bela chao. Okoloba papa o ezakande ye. Mais oyo, o ba vie na bisoti. Ngai kutu naza vie na ote naza nde papa moboti na yo. Pona yebinde baboti yo ya yo. José akufa tika kotanga na bosa niku natangi na kombo ya mama na yo. Tika kotanga kombo na ye. Sikso koluka na nzoto ya mama na yo ya José. Tika kosangisa pe liwa ya José. Na liwa ya mama ya mamingeni te kosangisa yango te. Tika kokose la pe José makambo ete ayaka na poto. José aya poto te. José kobima na ye ezaka Angola. José asuka na Angola. Tika kokosa. Ngana sepelaka ndenge na zomo na yo boye. Mena kolinga to kota na bosoto. Kokansa te. Soki ngai na za moto ya bino ya banyamu nyamu na bino. Mbe na ye na bandi ko panza maka. Yo ngai na za na respect ya papa na yo. Oya bota yo. Azaki mayele makasi. Papa oya bandundu. Commerçant. Me tika ko sangisa. Bimana makambu ya mativi. Ozandenge moko na ba fi nyonso te. Bango ba koli tamsuzu na ba boti. Me yo koli o souffrir. Kokoma na yo boye nzambe azana nguya. Nzambe aza makasi. E na kumisaka nzambe pona yango. Na sepelaka komona yo boye. Me kokota na makambo ya bosoto te. Po yo ozana temps ko perdre te. Bo souffrir et puis bozo souffrir. Tika kokanisa ete oza malamu nano komi malamu te. Sunga Glody. Tala Glody atendaka kuna na Belgique. Ngunda esimbite. Siko Glody aza na France. Azo souffrir. Tala akomi mokebo lokola Dacosta. Natali na Leli. Yo oza na mbongo ozoloba. Me sunga Glody. Sunga igete aza kuna ndako ezate. Azwi bana zongisi epa ya batata na bango bana nyoso 6. Okoiko pesa enda yo lobi ozana ndako. Okoiko pesa igete. Leki o ya yo. Ndaku te avanda na bana na ya sangisa bango. Tika makamboyo. Nazo pekisa yo. Soki o lingi sikoyo. O sala bozoba po na yo moko. O imilie José o akufa pe asona. O imilie tato abota yo. Etali yo.
Sala makambo bosala kanabino wana, mais ko sangisa bato nga na yebite. Nga na zoku sepela nzambe apambola yo na vie. Tango na lobaka na makambo tika koloba makambo aboye teka mafuta na bandai ko sala yango ke batu bamona peka ke na yebi yote ndeti batu nyonso. Mais na yo moko na conscience mi lobela ate tika na mizongisa. Na yeba ite okotala parcours ya vie na yo okomizongisa. Wana maminge nazala na vie na yo te. Tangu bozwaka bandaku ozoya kotikela baigeti biloko. Wana yo yebaka mamingeni to yebaka ba otetela to yebaka ba to nyonso ozomonao. Tango ozo na bomba mais soki oko continuer na koloba kasi. Mais na ko bomba kaka. Ponga ina zawana pona ko kitisa yo te. Okoloba zo kotela mamingeni po bino bozaka bongo. Nengala kotela kabatu te. Soke komi tour na yo monike na okotela wana. Soke komi tour a oyo monike wana okote wana talibino. Ngana yebi o nazo sala. Nena lingite komona yo na makambo yo zana taya ko perdre te. Baninga mususu bakoli bien mais yo souffrir makasi. Mawe bandai ko sa biso komona mama afo. Misalo ye kindumo ye moko falaki asala. Azo sal sabino bozaki no bana mikie na age o yo zaka na ngwane pa mama afo nani ayebaka yo na bato nyonso internet na ayebaki yo na quartier 12 tangu magi mwana mama afo auti kokufa kala mingi te magi mami ayebi ke magi auti kokufa magi ayebi ke magi abela ki tension mami ayebi mami ngeni ayebi yango. Kwani bozoba ya boye. Moto na mutu faza na conscience ya kotala vie na ye. Tango zotala muninga kosala loyenge te lokola basusu. Mais yo tala place outi. Ozana tanko perdre te na makamba bozoba. Sala mombongo oui. Nzambe apambola yo osunga jet. Nzambe apambola yo osunga glodi. Mais ozana tanko perdre te. Ba msuba osala boye tam susu. Ba famille na bango eza déjà bien. Bazana baona mbongo akopesa batute. Bazana esika kosala batute. Mais yo ozana mikumba ebele. Po bonyo kwami. Mais na bozoba ya kolakisa kake yo oza bien oza la vie. Olingi olakisa batu. Tika eloko wana mikita. Po oza pese 100% moluba te. So oza di 100% moluba toloba. Ah orgueil ya baluba. Mais yo oza 50. Donc mikita. Salela 50 o mosusu wana ya kimia. Na epoque wana maminge ni azalaki te. Makambo nga na obetelo oyo eza bo mwana oyo ya yo. Nanu kutu mabele bimio penza malamu na tolo te. Wana maminge ni azalaki. Soki na gangeli obo enatali lolenge tata na wazalaki. Nde yango moningai na siliki makasi boy. Papa na ya kufi na makambu mosusu yo yebi. Nana koloba yango te. Mama na yo pe akufi. Maladi place ya zwaki. Ngala ko respecte ye. Yo yebi na koloba yango te. Mais pas si yo moni. Ozana nous na devoir ya ko aider iget. Ozana devoir ya ko aider glodi o azana France. Nazo tangelo ba kombo ba ndeko na osi otanga yango da na direct na yo. Tona ba audio yo lobi nazala kana ba audio yo enregistre na ba mama leki kasi bimisa audio yo betela maminge ni masolo oyo ngana zoloboyo bimisa yango. Ke ngamo comme na yebisa ka ebo eza maminge ni bimisa. Po o convaincre batu voilà makambo ya zolo ba maminge ni nda yebisa kiye. Po ya ba mama leki yo zo bimisa. Mais oyo sikoyo yo ngana zolo ba bimisa yo muto enregistra nyoso bimisa ke yo muto betela maminge ni lisolo. Bimisa. Okomona ke yo beta lisolo wana te poza lisolo ya pasi. Ozotele malibanda na mbula mama wana zo forcer bino oza mwana mukie. Yo bandai ko sala bongo po baleki na yo bazala bien. Et to bandai ko yo ke la omawa. Mama afo nani atonga ete. Nani atonga mama afote.
Nalobi nani atonga mama afote kindumba oyo ngala sepela kana mama wana te kindumba oyo ya bandai ko sala azo forcer yo o sala yango tio koma kamwasi oyo ya lopango oyo banoko ya bafi oyo mibale oyo babandai ko bima bima na yo banoko na ye mibale babandai ko sakana o biso to bandai ko sepela nango na sepela kande nzambe asunga yaya na yo oyo aza na États-Unis ndenga bunda na ndenge na ye tiaya ndeko oyo ya yo ya mwasi olie azala mutu ya kokita azaka mutu ya kokita te na États-Unis kosangisa mibale ti ba mibali wana bayaka kotiela ya acide na kibo mwasi na ye ti ba boma ye po ayoka kate ndenge yo pozo yoka te okoya kolakisa batu ngai boye tango zo sala video zo bimisa elongi na yo yeba te bato ba yebi yo na kibo yo bazali alors tika soko yebi kolekaki na banzela ya pasi makasi tika ko sala biloko oye ko pesa batu kanda basi likapona nini meme nzamba asungaki bino bokoma boye falaki botikala na pasi oyo bozalaki na tika ko bimisa nzambe ondire nzamba salaki erreur ngana sepela komona yo osunga o pambolama nzambe asunga o pambolama mais lokolo za na kati ya makambo bozoba ngala ko appuyer te po ngala nazaka mutu ya sentiment soko za na bozoba o silika o nguna o mata o pumbwa o saso ni nga etalinga te ozala bozoba point barre. Alors tika koya na makambo ya ba mativi ndeki oza motokoli bien ozalaki bien mbongo ebele ozalaki bien te oleki na souffrance soki mama akotaka libala na kote ya ba mamingeni ezalaki kaka po asunga bino soki lelo akufi na maladi akufi nango yo moko si otangaki sida ezalaki pona bino yo siko fozwa mayele wana ke mama akufi jeune pona makambo oyo soki José azalaki na bombo oyo kasanga sepela na makambo oyo asali po asunga bino yo ya na poto loko poto yebi moto te ngala kola boye na sala boye ndeti okola pembe na Kabila ndeti okola pembe na Mobutu obandai kolamuka na tongo opesi Mobutu boni olali bien bo souffrir makasi na vie et surtout yo kina ajo amokie otango koma kina gombe na baninga oyebisaka batu musala osalaki Josiane ekuta zobeta liso yo yebisaka batu musala osalaki etango zo sala ngo na age nini yo bandai ko sala ngo pesa na age yo bandai ko sala ngo alors tika makambo zo ya nango sala makambo eza utile po bato bakumisa nzambe vraiment nzambe asungi bana ya José bakoli quand même nzambe asungi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner à nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss Yanni Amayadache, donc Maxime Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa isaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba.
Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque kitoko, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, ça va dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na roza ngisaote. Donc na ko le kate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fa nyonso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque kitoko, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, ça va dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na roza ngisaote. Donc na ko le kate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.